Batraita fallait assombaka ba nombre de vies. Batraita fallait abooster la chaîne. Abooster ba vidéo. Ba vidéo na ba abonné, batraita fallait de tous les mots. Lelo sikoyo, vidéo na 4 heures du temps et beti 400K. Na 5 heures du temps et na 14 heures du temps et beti 500 et quelques K. Yebi la différence à 4 heures na 14 heures. Des bandes à London TV. Page momo tiens on a pour ça la publicité. Mais fallait au moment où lancer quand fallait mettre en Paris la défense. Bon que ne kota là. Paris la défense a aussi pour féliciter fallait. Ninga memeli ba abonné. C'est pas on pas de Sika. Nana yebike. Mais on Paris la défense. On a un téléphone, on met ta page Facebook la Paris la défense. Des bandes à London TV. Dans la bouffe par exemple le Bana TV. Tu dis ça. Na sombe na ba zombie pour ani. Pour nani. Groupe a lobby fallait a fouti ba tumbongo. Babeta dynastie. Oh. Quel niveau ya kozala inya. Des bandes à London TV. Ata mukolo na ata mbiaka na bango. Ouais. Asima obi ke toto pour moi c'est ma mikolo liboso na bango. Évidemment je pense. Toto pour moi abiboye. Bravo à Fally Ipupa. Fallait beti na pays oyo bi marqué à l'extérieur contre double. Londres ba yaka ba feti pamba pamba te balinga matalana te. Pozo wa bango ezaka passe. OK. Des bandes à London TV avec des Bruno original. Salutations et cordiales à toutes et à tous, amis téléspectateurs et mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Vous nous regardez à travers notre chaîne majeure des Banza, London Télévision. C'est toujours la voix de votre humble serviteur, M. Mago, l'apôtre de tous eux, les journalistes, autrement dit, Mobali Nzambe, l'homme avec une grande hache et homme noir. Merci Nanzapa, Pungutolendo, Jova Rafa, Jova Nisi, Jova Jire, Jova Shama. Nzamba a prêté encore sous Pema, dans le mois de décembre, le Lobandeko, coach, ba champion, ba guerrier. Et puis, la représentant encore ba MSC, qu'on va perdre, va être cher. Donc, jour J-1, c'est déjà lobby, par l'artiste au livré, donc, concernant mon naine, au final, na ING Arena, Kuna, na Bruxelles, na 4GP, il y a actualité, on va parler aussi par rapport, il y a dur, il y a Ndoronabiso qui a une peine à Lingia, ça le voit, normal comme un être, mais apparemment, on dirait, Warrior Bazo, menacé vis-à-vis de l'émission, Bazo intoxiqué, Bazo promettait, et puis on va parler tout à l'heure de tout dernier opus ou bien titre single moro artiste frère Golortiko Boaka na Kombo ya Mwambu et ça l'irage na espace à 4 heures du temps beti ba 5 quelques cas ba te belelo ba lobela ngopito robeta muke masolo ya artiste Fally Ipupa na Jericho Bertos Coco ya ba Warrior. Merci na Bob Kogus na prise de vie na réalisation, merci na Barbie na présence na yo, merci na Debrino original Sam Kunku le nécessaire motema ya mère Aimé Kunku bokolimbi sabiso pona makele parce que tous un endroit basé belé, donc vous comprenez qui n'est là bon, on n'a pas de choix, on est censé il y a qu'au réformer bien plus sur la mouquet par rapport à l'anniversaire à Fally Ipupa avec Coco Warrior sur l'angle. Déjà ceux qui vont font la caméra, j'aimerais d'abord dire merci et puis bonjour à Jericho Bertox. Bonjour à toi Mobali Nzambe. Margot. Coco Warrior. Danger. Bonne santé. Oui, na le babo tout na santé, te botu na boni Fally. Parce que santé ça déjà bien. Voilà. Alors Fally Ipupa ndé photo battre là parce que les lois à patrimoine ya mboka na biso. Tant to kontaka diamant, or, photo kontaka Fally cuivre, cobalt, photo kontaka Fally parmi les richesses na biso mboka. En tout cas Fally Ipupa za pepele azapena calme parce que les lots ezali et donc demi-finale. Donc lobby de finale et puis lobby ezali bioyo ils ont qualifié biso. 3-0 na motema malambu ya bolingo ya ba Warrior. Alors on appelle ça na mbote na ba Warrior nyonso bazona biso pour comprendre vraiment campagne oyo donc ba député na élection et si la comme ça et la biso kimia. Donc mbote belé nanu na sika o ba yamanga na motema malamu et pas ya PDG Maluma Foka Israël la référence. Voilà. Avenue Saïdi numéro 7 bana poto nyonso. Tant bozoya awa déjà décembre yango. Donc boya na avenue Saïdi numéro 7 na Matonge et pas ya PDG Maluma Foka tout ça na ordi masala gérant zawana et puis gérant grâce à zawana donc Moussa les autres makitoko. Merci beaucoup na maître Junior Mukuna Toro et puis merci beaucoup na sponsor nanga. En tout cas ser nanga oyo Fally Ipupa pesa biso bato ya mbongo. Maman Mamicho depuis Monaco. Donc il y a tika Jericho Bertox. Au moni Margot Fally Ipupa lelo azo sala makambo oyo ba ministère belé lelo baza à genoux. Ça veut dire baza à genoux na musique. À genoux. Yo zo mona te banze nzambe yembami.
Faut vie de prière et matin. Faut vie de prière et matin. Eza couleur la sabatuke. Non. La chemin de la gloire. Nana zo ebisa yo que musique il fallait comme si musique passe. Kona nini? Arène à 40 000 places. Nana wa ko longolango. Si c'est quoi intégralité arène bimité. Image exacte. Image exacte yo luka image wa. Na CD. Attends mais t'es exact. Faire rigolo la bête aux États-Unis l'accent image. Tenga note na question. Oh toutes les questions ngape na zongi sérieux. Non, c'est intégralité. Wana maloba ba pesa bino libanda oh. Fali ba image ezalaka te fa. Na lobi ya. Yebisanga de wendo a bébé Chanda. To na ba majabu rafiki. Na minito arena Paris la défense a fallu ba ça elango challenge. Depuis Congo ezala Congo mona da concert ba ça elango challenge. Na l'axo. Lelo na kosukisa yo challenge ya bato bazobina chorégraphie ofala bina na podium oza journaliste ozomona ngo te intégralité image eza na internet oluka kwa na CD ezaka sute fali monisco place oza mwana pesa mbote fali pour balelo azolakisa bamusicien ke musique eza business fali ba concert na ye etekamaka ebanda kotekamaka la banda kala donc fali soki ba produire na salle producteur mususu producteur ya concert pas osomba concert mususu mais c'est un professionnel ce que producteur asomba concert mususu bo ba image ya intégrité concert ya egati yango na chaîne na ye ba ko informer biso mais tout le monde mona ngote Stade Martyrs za chaîne ya nani ya fait rigolo eza chaîne na mo kasi po tekate oh pas tekate client mon nanaja au client mon nanaja oh mais client mon nanaja papa moi de moni ya moni to tika to ba vérité soyons clairs ya ye bozo mona ngo parce que chaka ngo na chaîne na ye mais egate ga ngo oh na la exemple faire rigolo teka nze monemo bo na YouTube soki nani YouTube soki ni babenga ngo YouTube mobo nze mona beta soki oh ni comment on ni ouais pyromane tala on a chaîne eza trace il fallait ça pas na ye kasa olanda fali mais et mon nani quand même la chaîne baninga kasi mon nani na chaîne baninga kasi ateki ngo kuna mais ege ba conseil zo mon na te papa eza faux débat eza faux débat comme mesurer local na international mais le international blé les monde na te bon on va évoluer koka ba warion tu meta masola fali pour déjà eza lelo son na mémoire bien eza anniversaire na ye na moni bandeko ba sali ba vidéo bandeko eza lobby je crois eza lobby eza ki lobby pardon bandeko ba sali ba vidéo bandeko bazo féliciter bazo pesa ye ba long fina moni pe petit fali et a tatouage azo yemba eza qui très émotionnel lisi ba tout donc ba jiza ki pour que tu tatouage ami na salon pour fali a pesinga poto bandeko belé qui ne peut pas te ma pamba misuku ba simba ba kisi menga qui poto fele na le repère fali te zaka tatouage tout ka bandeko belé ba lobelango na cadre de anniversaire et ça libino comment en tout cas na cadre d'un anniversaire fali poupa le bezaki mokolo ya mbotama na ye vraiment en tout cas fali poupa aza mutu oyo lelo bato bazomona makambo azosa en tout cas donc azosa makambo munene le bezaki mokolo ya mbotama na ye donc ezaki pena esengo makasi et puis biso ba warrior to sepelaki na ye elongo parce que omoni lelo toza na artiste oyo faut tobatele makasi donc ngaku nazosenga na nzambe abatelela biso fali azala nanu parce que sans fali non donc eza eloko moko vraiment eza eloko moko malamu et puis ba warrior nyonso oyo bamelaki ba champagne bamelaki na cadre ya anniversaire petit fali abeti tatouage namona bato ebele baloba yo petit fali yo ozobeta tatouage na elongi ya fali sikoyo ntango booloba bongo mobali kuta deseva yo obeta tatouage otikala na elongi ne mwasi kuta deseva okoma nkombo na ye ebongo kaka fali oyo apesi mutu tosolola yango bien omoni bato ebele babula toloba yango oyebi kopesa mutu 5 ans 4 ans na mboko Congo oyebi keza kopesa ye vie c'est pas facile est-ce que bike na mboko mwana mama leki avoyagera akenda poto mwana mama kulutu ayebi te oui normalement oyebi po ani na Congo kutu bato mosusu basenta basi likolo alakisi kaka passeport e jo bien azalaka daye na passeport tikela linga ye espoir ezaki tobaa na mboka moko moto akende poto akema ngengenge ake kobondela mais pas baninga eza nango kaka pam aye donc c'est normal petit fali abeta tatouage ya fali azo remercier azo rendre ye hommage donc eza normal et puis fali poupa en tout cas anniversaire elekaki bien bomona ye bino moko ndenge donc na anniversaire nakoyamba mo Belgique a contrôler Belgique wana avec Ange Gabriel mikolo ba benga soumettre te B52 balondo ba benga soumettre ta komi Ange Gabriel parce que ce que tali B52 balondo mona bien que oyo ne muta protéger ka fali
na protection qui y a nenga qui garde biro fali so tali au mona oya saka bo au mona ke ba reflecter musala donc bazo identifier muto moko mais ba biro muso so tali o elonga mafinga o elonga bangi o elonga boy bilebe boza ba mafinga te na bi bilonga mafinga voilà Jerry Cobertors to beta mukeli solaire ovo Wembley. Sincèrement, je vais analyser belé parce que critique et éthique à la longue critique et puis œuvre humaine ils n'allaient jamais bon à 100%. Mais comme à un moment où total bien donc la combo ya aigle te logo yeko kenere parce qu'il y a da combo. Son jeu défense arena. Makele za ki nango ava beta na nga beti osina o Wembley. Ce n'est pas ça la critique mais ça l'analyse par rapport à deux concerts aigle beti. Parce que nous avons que ezali pendant le mouvement n'a pas na mouvement. Au moins le problème ezali Fali le a critiqué sur tous les plans. Nabi que question na batebele ba lo bango on na ovo na you arena son ezala ki bien té. Son ezala ki bien té par rapport ya yo ko la son wana. Concert o lelo betami. Au moins ya Magog, il y a que des imbéciles qui ne changent pas, to chanzaka. Paris la défense, moi que na page à Paris la défense. Paris la défense, il y a publié à chaque fois. Que Fali Poupa a sali démonstration dans la salle na bango. Et puis, tala likamo bino ba congolais bobo yaka. Fali Poupa so beta Paris la défense a coûté page ya Paris la défense na 75K. 75K. Page ya Paris la défense arena. 75K. Donc so limite 75K vie. 75 abonnés. 75 000 abonnés. OK, parce que la page mongo Batie yango na pona kosa ba publicité. Mais Fali au moment où ba lancer ka Fali zo beta na Paris la défense, bon ke ne kotala. Paris la défense a outi ko féliciter Fali. Ninga memeli ba abonné. C'est que page on page Sika. Na yebike. Mais oyo Paris la défense. Oza na téléphone na beta page Facebook ya Paris la défense. Ah na Facebook. Na Facebook. OK. Parce que toutes les entreprises elles ont ba page na. Évidemment. Au moins ba te belé ba ko s'intégrer te ba li ko tanga te ko yekola te. Balika makambu ya téléphone à Koni, balika ba discussion balabala. Les petits dongi. Donc, nga na ebiso que ceux qui bolobi que son ezalaki mabe eza lukuta. Voilà. Eza lukuta. Paris la défense kutunde etiki bar Nicolo. Très bien. Alors pour revenir à ma question, Ovo Wembley Arena. Na Paris la défense. Basali analyse babi Ovo Wembley Arena fallait bet na concert. Mais apparemment ils ont un mouvement par rapport à Paris la défense. Et là, on est sali et le bon venant. Là, on est sali et on a appelé tout maga bet na Londres. Bon, tu peux faire la différence moko. OK. Faire rigolo la bête Stade de Marty. Après on a bête concert mon vieux Pekenda. Et l'Obama était sur la toile. Et l'Obama était sur la toile. Est-ce que bien? Mais conseil privé, conseil privé. To solo là. To solo là. Bino bolingi makamba conseil privé trop. Na lobby boye to solo. Je pas na braza. On ninga lelo. Na lingi makamba ko finga batuté na TV. Na lingi to ba vérité. Faire rigolo la bête Stade. C'est pas grave. Na finga. Ah. Parmi bateaux ba communicateurs ba lobela ba musiciens. So ba biba ba pona o pena za fiya be ba pona nga. Na finga aja. Na lobby boye faire rigolo la bête Stade de Marty. Abeti concert VIP, et concert privé. Concert VIP, ko benga batu oyo, balingaki na bango ya stade té. Mais concert on a tiré les arbres. Fallait après Stade de Marty, abeta 3 concerts, mais des concerts. Il y a $300, $500 et bima. Et bima wapi. Oh, actualité na ngomona ngote. Et bima la wapi. Papa bino bo mitema. Oh, mais solo la té. Pourquoi je ngoi oza et bima la wapi. Nasna eleyo, et l'Obama te l'Obama te. Concert à $500 Obana JBM na bakendaka. Oui, voilà. Moni siko. Siko na tuni concert VIP à Ferriza. Après Stade de Marty. VIP nyozolo bela. Na tuni VIP moko. On va changer les chapitres, je pense. On va changer les chapitres parce que là c'est comprendre. C'est simple, Wembley, Makele, ça Makele par rapport à Paris la défense. Wembley d'abord sont allés sur le plan grandeur. Et ça moukié par rapport il y a Paris la défense. Ouais. Et puis Wembley, ngamu na olobate. OK. Les gens nazo benga ba bogard de la presse. Ba gouve oyo moni faire obi faire mawa. Obi faire mawa. Ah nzambe faire. Na émission faire gol azo vivre na batu moko, il est entouré par des zombies et des cannibales. Dans la gouve par exemple le bana TV. Pourquoi tu dis ça? Nazo benga ba zombie pour ani. Pour nani? Gouve alobi fali a fouti batu mbongo. Ba beta dynastie. Oh. Dans le niveau ya kozala inya. Donc fallait fouti titre donc na YouTube il fallait fouti. Fallait ça na mbongo ngobona futa ba DJ nyonso na Kinshasa. Ba beta dynastie. Ba beta dynastie maloba ya gouve. Selon ye. Si on tala muto bongo
aza ni journaliste lokola yo akenda kotia pe faire ego la micro omona ngo te tala niveau ozozala na entourage ya bato moko boye mais yo bapesa o chance wana te mais ignare omoni communauté na biso bapesa ba ignare place mais cotiser ba terme ba ignare ba mais ignare c'est mutu aza mayele te yo lingi kala baka mutu aza mayele te je dois employer les mots on va appeler les chats par son nom. Jerry Cobertox, très bien, belle réflexion. Les lots on va emmener et yo qualité pour nani bon tuna yango na banda ko benga ba gouve ba mwana bolo koko ba nasi ba selo le lazo nga kata na musisa mutu mwana mwasi likola ko lobela faire tonton promo faire ego la boaka et tonton promo IGF de la presse cela veut dire ça vous continue bango nyoso ba lobela faire IGF ezana jila lengeti na bango ya moto oh ya non mais pesa ka moto pesa ka moto na sotele aussi na sotele jila lengeti na bango cela veut dire aza mukolo na aza mbiaka na bango asimba olinge tonton pour moi c'est ma mikolo liboso na bango évidemment je pense tonton pour moi abiboye bravo à Fally Ipupa Fally abeti na pays oyo bi marqué à l'extérieur compte double Londres bayaka ba feti pamba pamba te balinga matalana te pose wa bango ezaka passe OK on se comprend mais fallait convaincre batou il y a Londres ba batonde c'est ça moi c'est un doki masimangonga toye baki ke Paris la Défense 40 000 places le monde peut plaque d'or et sami toye bravo dans l'ensemble mais Londres na moni pelan bilemo ba communicateur ba to défendre ay gende bo petit biso non ba to ba kotagité biso ba communicateur te mais Paris nani Londres a publié qui combien ba to combien faut ça la 11 000 sur la mémoire bien c'est ça 11 000 15 000 fallait a fait 12 000 OK Londres na page na ba ok na kota na ba page ba moi je 12 000 moi je pourrais mais oui bravo fallait pour passer 12 000 places et puis abetaki vendredi OK ce que c'est quoi abetaki pour vendredi mutauti musala akeko sokola voilà mbasi atie maquillage yo yebi ba make yo après hier li sous concert voilà samedi voilà on va changer de chapitre Jerry Cobertox on va parler de le tout dernier titre et artiste fait Golo Chukobima Awa moi mbouye o esali le rage il faut de la vérité na 4 heures ba viezo matel rola ya loka ezo matel rola ya loka voilà nini ba viezo matel rola ya loka esa question na te papa ça non les répondre tango mona ki yango na biko za muta internet je makambo tango moni yango elo beloni ko mona le réseau kenene ngwana na moni yango mais non na yoki yango OK na moni yango mais non na yoki yango OK omoni yango moi na ebisaka batu totika biloba loba na TV totika koloba loba makambo ezanga tina na TV parce que jour okoya okozanga moya ko sala défense na makambo lobaka OK ba traita Fally sombaka ba nombre de vie ba traita Fally a boostaka chaîne a booster ba vidéo ba vidéo na ba abonné ba traita Fally de tous les mots lelo sikoyo vidéo na 4 heures d'ita et beti 400K voilà na 5 heures d'ita et na 14 heures d'ita et beti 500 et quelques K. Yebisanga différence à 4 heures na 14 heures. 4 heures 4 heures 400 K. 14 heures 500. 14 heures 500. Si vous yebisanga il fallait épungwa te comme on a 1 million et quelques. Na 14 heures d'ita. Normalement, voire même à 2 millions. Parce que sont allés na 14 heures wana tolongoli 4 heures wana salaki. Donc 10 heures d'ita. 10 heures d'ita. Na dira chaîne YouTube na bien. Mais na bonanga koloba makambo batu awa lelo makambo ndolo bana Fally e kangi bino donc ba booster vidéo wana lelo makambo ndolo bana Fally e kangi bango yebisa ngai album ba gola ba consommer ba to consommer ngo ba gola ba consommer ba motiver ba bi challenge eleka en total rien c'est ce qui lelo bazo sala lelo ba pesa merci na ba warrior ça veut dire biso mutolakisi ba golo ba kenene ni ya ko streamer fan nani artiste bango mais oui oui, je vais streamer. Na choqué batu siko. Le bon yo. Na choqué. Choqué quoi? Banana ba communicateur ya fait rigolo. Banana yemo mutu atre. Na Fally na tala makana ba streamake makasi. À vous la clavier. Mutu atre mutu accompagnaka batu. Ce qui coûte innocent. Les chansons les plus regardées innocent ça na 60 millions de vues. Il y a hier fait rigolo ça na 17 millions de vues. Siko boni boni na nzeta ko nzeta bubesu Fally. Pourquoi tu as dit ça? J'ai dit ça parce que tu as fait comprendre les bateaux. Donc, attends, communicateur à Fally. Ce qui est dans le lobby, c'est créer problème. Okay. Mais ce qui est communicateur à faire rigolo dans le lobby, c'est que maman est bateau. Bateau va monter en côté. Parce que Fally. Parce que pour dire, tu as un succès.
campagne. Campagne, d'abord comprendre la campagne. Campagne. Carabo. Mais tu fais nous croire que Bino n'est pas motivé par Gaulois, pas comment streamer faire mais non, nous sommes dans la team Gaulois, n'est pas streamer. Mais oui. Mais par rapport. Mais il va tu peux ça leader na bino ba vie na internet. Bango ba ndeko vana ka YouTube na to yebi ngote. YouTube na to linga ngote. Mais lelo ba ko mettre la YouTube tolo. Ah. Lelo ba ko mettre la Facebook tolo. Voir même ba keti na TikTok ba ko ba massa ba Marial Toumba. Na ba Karine Parondo. Ah, tu parles de quoi? Je parle de ce que je vois. Mais au moins on félicite l'artiste par rapport à ma vie. Bravo, mais ça au cas moi 4 heures du temps 400K 14 heures du temps 500K. Il va y avoir un total à gagner. Tu vas tenir dans déplacer qui dans bâtir dans RL et moi c'est ça non c'est Algérie. J'ai comme là moi c'est moi mon Algérie. Ah j'ai comme non c'est pas monter. Là bien, c'est que tu mets une vidéo on il a fait quoi les petits 1 million. C'est ça problème. Et moi et Tiki va tolter rien dans musique. Jamais. Au moins il problème, au moins il m'a bé à journaliste. Na bande ko na biso oyo moto sala musala obo aider ndeko na biso faire rigolo. OK. Bo aider ba musicien Congo. OK. Musicien vivra na bezute. Musicien vivra na ba œuvre. Très bien. Ce qui lelo fali ba lobele parce que formule c'était zo beta. Fala zo beta ba concert, fala zo créer ba base monter ba parler ba la combone. Mais so tel ba musicien na biso lelo. Ba zo vivre na ba base après so amati la podium ayemi ba nzembo kala nostalgie. Oh. Ngam zo ebisa. Ko ba bongo te chérie. Parce que même Banzembo Kala, il y a un album, il y a 15 places. Tu parles de qui? Il y a une pharmacie dans le podium. Oh, dans le billet. Dans le billet. Est-ce que tu peux faire une pharmacie dans le podium? Il y a une pharmacie dans le podium. Il y a déjà. Mais est-ce que le problème est que vous avez un type actuellement? Il y a des gens qui ont la Côte d'Ivoire. Il y a des gens qui ont Kenya. Oh, bah je vais me vidéo. Oh, ça gentil frère. 3 personnes, 3 filles, la congolaise, bon, je crois on va changer de chapitre. J'ai Roberto, tout le monde qui m'a dit que c'est pas Bob Cox. Tu peux ma solo à Ken Pian. Oh, Lelo, déjà sincèrement dans le Baka, c'est quelqu'un on a la fait la courage naïe. Bien que les à côté d'aller mais la fait la courage. Mais Ken Pian Lelo abi à ligne sur dans la pomme na ba mission Congo te. Lelo démarche d'aller qui a soutenir venir fali pour pas mais a boy ba problème na batu mususu. Car le même Ken Pian le biki bozo bangani na le biki ki na bimisa nga ba vérité te. Mais la dans la net, cela veut dire que ça quand ba bombo so ba beta au mokile ko ganga. Car même Ken le biki ba CD il y a formule il y a Tokos je pense que Tokos D et beta maté te kamate mais pour ça le système il y a ba CD. Merci beaucoup Margot. Au moins il est là, émission est là. Dans les gars na chaîne mon alobi makambo ba boyo ko te biso to Ken azo benga makasi. Azo benga. Ken azo benga batu makasi. Ya pena yo mto sala yo pena mto sala ngaboye. Soka bengi bino etali bino. Soka longola émission. Chaîne mon aleka ba longola émission so ba benga ba tuko ya mangal su. Nga za kabongo. OK. Obi na chaîne Tracy na lega souté. Ah OK. Nga tanga ba komo. Chaîne Tracy Melenga Pro na Global. Elengi ya Congo. Na loba yango na otika oleka ngo souté. OK. Nga linga bato ba considérable. OK. Donc, ce qui bino pe mo lexi makamo na loba te. Bo bangi Ken pe na bengi bino etali bino. Histoire ezani. Ken piana eloko longusi e commission au milieu du village ezani. Ken piana avant kende poto ba pesi conseil. Bana mibale soso mobala tambolaka na bana te yo zo kende poto na bana ndenge nini tia mwasi bo akende lokola zaka ne ayoka na yete akei poto. Est-ce que vous comprenez? Quel peine à quel poto likolo na ngotangu Nana Boduga asali émission basaki na falia makamba visa Nana Boduga akoti vidéo katano pardon Ken Piana basali émission Nana Boduga asali émission mamna olobo aya ko contredire abenga bino te bolongo la vidéo te pas comment lela yazo bi aolega na télévision azo comme ko critiquer Fali mais azo bossa na ke Fali azana ba mama na batukutu ya ba fou baleki est-ce que bike Ken soko talier muta baby sa personnalité Fali za Ken ça dit bondimi ke bondimi na buzoba na wana ejine bana koma bana soutenir na lobi boye bana gangela ye so vane vidéo bimi Fali loba na batu ah tango loba makamnonga na sala donc tokene na dossier wana vidéo bimi ya zui vidéo ya chaîne
ya Nana Boduka. A côté ça on a chaîne naie. Chaîne naie bazu ba signaler. A bengi Nana Boduka il dit benga Saratola. OK. Mutu asa la ramaka. Moni ce qu'on a bête ko trois chemins en émission noire. OK. Lelo ba te belé ba golo bo comme kukumisa nani. Ken. Boyo kama kamukena longwe pas fali. Parce que makamukena na lo babino bo sepela lango. Biso to sepela ina o Charlie Prince alobaki. Ya moni ba golo bo abi yamba. Bolingi ko yamba. Ba mbrasaka mutu nyonso. Ba mbrasaka mutu nyonso. Biso lelo Charlie Prince makamba lo ba netalié. Etali biso te mona biso to kipake. Mais bango ta ba yambi ken bala moko. Et puis ken pela ke plus loin fongoli direct na TikTok akimi ba golo ba niko finga na mama ya fali. Na ba direct na natalité. Na pesa bino. OK. Ba niko finga mama fali, ba niko finga fali, ne ba mesala ko finga e. Ba fingi era na kati na mwana azakele moloko ba na effet. Prince Bakali. Na azaki na kati direct wa. Baba niko finga pas possible. Alors quel piana tango abengi Saratola pesa obi Saratola ça vrai. Obi ken a cheka téléphone boy. Sara Nana Boduka lobi na ngana benga yo. Na zwe mission kuna nenga lobaka. Na zwe mission kuna ba signalenga. Sara ebisi ken. Est-ce que ba ke ba finga na film na film? On a hier répondu. Ici les paroles s'envolent, les vidéos restent. Si on finit maman na internet, na koya ko fingelo maman na yo. Shadari mutu alobango. Coup sur coup. Mutu fingelo maman na yo, zong sele maman na vrai ou faux? Ken tia finga batu na ba chaîne na ye abosa na ke. Ba finga Nana Boduka na chaîne na Ken. Est-ce que ba te wana na éviter? Oui, na so apprendre. OK. Ba finga et dit ba dia to azali directeur a Fali. Na chaîne na Ken piano. Mais OK qu'on soit vidéo d'abord on consulter nani te. Nana Boduka to bengi ete. Raison na ya lobi nini eza biso na biso to lobelaka bata Fali il faut to kabolaka ba vidéo donc ngane na za na ko zolanga vidéo ya Aidor na ko zolanga vidéo ya exemple ya chaîne ya Mombaya mais avant na zo il faut na sani na tuna ya moni ba ken ba misalo yo ba se documenter ki OK o moni YouTube soki mutu aza na YouTube aza zoba se kaza zoba makamba YouTube eza ko tanga place de zo le ko zo tanga évidemment là vous avez alors ken piana bino mo boyebi niveau na ye allez ba signaler et puis eloko elaksi kaza zoba ba signaler 17 fois yo ekolo ba on a TV ba signaler nga 17 fois obenga battu ba osani ba signaler le makasi donc chaîne ça nini ekanga donc réseau ya ken ndenge Nana Boduka tanga soni pa Nana Boduka bi ozo déranger nga na musala allez ken azo ngo ranking est-ce que makamana fali azana kati ya mwana ça ya longa na fali ya mi balé quel bien nazo obligé souler kauka pardon honorable natangi kombo na yo acha mwasi na ye na délégation bato bakie poto nga nazo ibisa ba golo ba mona mutu bo lula lobi soki faire memie poto te a ba lukila faire lelo ba era humilier faire na ba émission na ye fala beta e kakipaka yango moni lelo era ba kombo benge tonton de Gaulois donc basa banani bato ba mfia baza bato balingaka kaka bapesa bango donc ken eloko asilikeli bamema mwasi ne na poto et puis ya mibale likambo ya Nana Boduka est-ce que obi Mige Nyema Paul Mopasolo alobi nene émission yo beba na Fali abi na beba na ete obeba na ne batanga koma mutu abeba ina mutu mo ya Fali ozo comprendre est-ce que so beba ina proche à Fali no beba ina Fali si c'est réellement ken azolo bake ye na biso so tout tolobelaka Fali ye mtaza numéro 1. Est-ce que va bloquer on est c'est vous allez papa est-ce que Fali déjà fait ça quelle émission me reposer ma pesa ba Mombaya appelle ça ba Vincent Toulouse appelle ça ba demain parce que il est ignare. Merci beaucoup de celui-ci ya moi le bi qui ça sali parce que qu'on reconnaître ba valeur na été ala ki sabiso signature à signaka pour inviter me futa ke nemo nanga yo futa ko ba futa ngana ni na sa volontaire na ye na le bi na sa ko ba warrior. Allez, Fali lokola azali na batambongo mama Micho na Monaco, maître Junior Mukuna Toro, Kelly Charleston, vient dans prince Soukoudou noir mais beau. Ma Kota Western. Na oli on a canal na. Fali. Allez, merci beaucoup amis téléspectateurs, comme on dit souvent que mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Je crois que demain ça sera finale pour l'artiste Fali Ipupa et son groupe RFT mais puis na ba chouchou na ba Warriors et Hygiène Arena à Bruxelles. On dit souvent c'est le Congo
Qui gagne dans l'ensemble des émissions de la Non, c'est pas le Congo qui gagne. S'il vous plaît. C'est pas le Congo qui gagne. S'il vous plaît. Quand Fally joue un concert, c'est pas le Congo qui gagne. C'est l'Afrique qui gagne. Parce que Fally Poupa, c'est pas un musicien de communauté. Mais oui, Fally mettre la communauté dans biso soutien. Yo moi na ba vidéo te mexicain zo balinga. Est-ce que pas ba local, na ba local au monde na bon. Fally c'est l'Afrique qui gagne. Bon, lobby conseil a Fally Poupa. Dernier mot na yo. En tout cas, lobby conseil a Fally Poupa Mundele kutu responsable ya Ijaren à lobby. Conseil réseau beta ma guichet fermé. Parce que Belgique na biso conseil à Londres. Ba bébé wapi on falo pour la fanatique à basi beni. Bana kitoko wapi. Otala bango miso ndire ba fula monta konité. Na ebisi yo. Parce que ya Belgique bana bela lobby donc bo sala wana. Oye avant o meli mo eloko na o le mo eloko no kotisal. Lobby to beta siko eza kola to beta en face à banoko. To so kanisa makambo nyonso basala biso ba beta biso na bale, ba beta biso na musique, lobby ko fala so ke no gagner Belgique. Mboga table ronde. Lobeza bi d'égalisation. Obi on va monter malamu. Bazo compter 2-0 lobby 3-0. Est-ce que son total il peut fallait gagner faire 2-0, 3-0. Faire avec chaque club. Faire avec chaque club. Tu souffres même ta souffre faire à la chance. Faire à la chance d'avoir un anniversaire le la Fally Poupa. Botika faire afan, on souffre on va faire quoi nini. Mais ça va moto de 6e mission. Voilà, en tout cas ba mbote nanga ebele na bato nyonso bolinga Algérie comme était surtout maman Mamicho o soka koti western na ganga kana baka oyo mama leki nanga famille sala boyete mama kulutu nanga famille sala boyete mais Fally Poupa azala ba warrior bazala katuku bianza merci beaucoup na bino tout bozo soutenir nga merci beaucoup na Lorette Compressor fait à RDC Tina Mangaya maman Jeannette Bonpetit maman Warriors Irène Bonpetit Fergani la merveille Cyprien Anjolo bambote na ebele bo batela Fally Poupa parce que lelo ba yini ba komi ebele musique eza kolakisa mapangu te musique eza beta musique beta na bafle merci beaucoup Margot merci beaucoup merci beaucoup allez ça n'est fini pour aujourd'hui mesdames et mesdemoiselles et messieurs il faut dire un grand merci à Ndeko Bob Kokis à la prise de vie à réalisation double viseur Yannick Youra Pro merci à maître José Bolemba merci aussi à les grands paradis Bouanga papa na Genovique le seul vieux qui me reste piste 31 à 4 en France merci à Jolie Zola un grand merci à celui qu'on appelle Lucky Soluba que le grand Voulous depuis plus 1 grand monde des États-Unis à la qui se bat qui met l'esprit Margot a sur mot merci à maître Baïna très très fort judoka international madame merveille Mouzele moi aussi à bio moi aussi pété le roi moko à Sardinani moi Mago na pe sur mot de il faut dire aussi un gros merci à madame Lafleur Mara Margot Moussika maintenant allez bon rétablissement allez tout côté comme juste même adresse des bandes à London TV all together des bandes à London TV avec des Bruno original.